Site oyo est confirmé na kati ya YouTube bakoya na bango babiangani basangani bayokani mais pour conquérir Congo na biso 24 baokoka te ouais Congo na betu 24 TV voilà toki Congo mitso mongo 24 TV Congo 24 TV Congo na biso 24 TV Congo ya Aline Malundamba biso tout tolanda Congo na biso 24 news ya solo tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC bozwango na Congo na biso 24 à suivre andi ya site na biso Congo na biso 24 TV on continue toujours kolanda site na biso Congo na biso 24 émission na biso Ligue des Stars bande ko na ese bino na kiti na kini po na zula bino ba news bino mtu oza kuna na poto boyebi mama eleka na mboka te menga mona ye po na zula bino na ma image na tuna bande ko na biso o bavandi na ki ba situation o ezoleka na mboka bande ko na bo continuer a toza na commune ya Kalamu na quartier Matonge bande ko na ngai kini elenge o wapi na opesa bino mo bubo ya no kin boya vivre na makapo ko yoka na téléphone eza mabe yango na zwi bande ko na ngai awa ba mama base belé tellement na zwi bango po na tuna bango mituna ko bo mituna ba mingi o mona boye eza na ndeko na ngamo ko na mas kama enda ngamo na kacha Giselle Sandra Mosa Bembe mama na Ifano aisenga line na ndeko na ngakuna na kiniko adone azana ko beta da 50 ans aka baba papa na mega ku continue mbongo azota ndako sa vida yeme azaka baba papa na ebite suki ezaka via ya mboka na biso bendenge ni mekana no o mekana ko sala émission loko ayo za chroniqueuse o mekana ko tuna na ba bande ko na biso ya basi be mi balo me ko tuna bango et cette situation ezaka ka et pas ya ndeko na mobile ou bien ezana ngo rythme ya mboka na biso Sarapona meka kutuna bango bamituna wana bo depuis na ye na tamboli pe na bandako ebele na visiter pe ba famille na moni bandeko ebele ya mibali surtout mingi ya mibali na moni bandeko mingi ya mibali bakomi déjà na ba âge ba 40 ans 45 à 50 ans azapeka na ndako ya bapara abotela peka wana abala azopeka mwasa ntaka wana azobotela peka wana tema ndako deje ayebika ke ndako ya papa ya mama donc ana poso ke futela ta oza poso ke zwa ndako musute aza poso ke sa vie na ete donc abalelika wana abandi peka abotela wana yango moni na bengisi bandeko na nga basi na meka tuna bango babituna wana po bango mutu bafanda na mboka na biso awa tala kaka na sali 15 ans depuis la longa mboka na biso Congo mais ndeka na tika on depuis kana yo kuta on na moni kuta lo échanger te bandeko na moni lo échanger te kandi na tika on na yo kuta pona no kama solo no échanger ça mais ndeka na yo kuta ndeka batman na kupa biso na kuta ba place na kuta ba ka pas chez les parents na yo kuta leka wana akomda bana pe 5 6 ka wana donc bandeko na ngai yango na juli bino bandeko basi baopesa bakombo na bango baopesa mpe bakanisi na bango baide na bango bamekana koyebisa bino baéclairci bino ke makambo mpe oyo boyoka na batelefone eza mpe bongo donc bango mutu bakoconfirme so eza bongo mpe eza bongo te to na mopanzi na nga na mama na ngai atiko na babenge mama po asaka mama na nayebi na kombo nete komekana otuna mama bonsoir mekana koyebisa biso kombo na ngai kombo na miza Fenty Vita nazaka kinwasi komona yo pene esalinga bien makasi po ye kodécouvrir eloko moko donc ana kati ya kilo nasepeli siko na mwa lisolo oyo nauti kobeta oyo nalobi ke nde nalonga kini ça fait 15 ans nde kala tika onde naye komona naye komona mibali mosusu mibali
bazaka na âge ya 40 ans 45 azaka chez les parents abotelika wana balelika wana mais kana koyebisanga nano est-ce que on a moni peut-être on a monika peut-être eza bango bien eza vraiment réalité. Bon, merci pour la question. Donc oyo kuti bon eza bon. Premièrement moi kutunga mona na kopesa no exemple oyo eza oncle na ngai. Donc il lelo aza chez les parents aza na 45 ans. Donc comment kuna ba vie que soka moni ou bien de connaître les libanda soit ya bara. Faut ça la toti kanda dans toti kilaye. Donc azo zwa vite un mora qui pese ake boma. Donc azo ya nai asimba $50 asimba 500 et pas nae que il mange ya refuter la ndako. Exacté. O akenda vanda ta na studio bunda pour lobby ayeba. Donc moi na libosa boutique na mi bala boutique. Donc c'est pas bien. Donc ana kinto zaka kana méthode wana. Ni bali ba bunda ba mukie. Ba mukie makasa 3 photos bête la mon cité. Photo bête la mon cité. Bon si bon selon bino. Donc oncle wana est-ce que omega ko pesa ya ta conseil tant que oncle a poli a occupé que ça la vie n'est pas hier. Omega ko pesa ta conseil. Makanisi wana ezalaka déjà. Balobele ku ya grave ko so to aka banankazi. Mais à côté de ça, il y a des gens qui ont été tirés. À Robin, à peine les qui sont à côté, mais les qui sont souliers, au cas où ils sont à Baxar, il y a un peu qui te prend papa. Donc le roi est côté là dans la machine, donc pour la maille, à bouffer la wana. Pour la maille, on a bouffé la maille. On peut tout le monde a tiré. Ok, le cabot, la qui a 35 ans, il doit pas la bango. Au moins, l'aime soit pas peine à chérir le son de papa. Parce que chérir n'a pas besoin à Rosa n'a pas sa sombele boué. Donc il était magatara makasa ba o bana photo donc ya tikala ga donc ya kingi donc c'est pas bien et là on a bien so ba continuer ka bongo za na face makasi donc ya ba comme que na vie ya lelo ke so ga lingi mo se ko mo sana sana mo terrain mo ko wa ko banda ko landa ka o ke mo ke lelo ke mo se ba vana mo ko mais moi dans la sens en tout cas maman na ngai ya ona lobaki fo makinyo na ye na yo ye pa ma bebele na yo découvrir ma bebele on a découvrir lelo mais to so que lelo après hein to so na nous maman ebiso to azakuna donc moi maman ebiso peut déjà ça dans la liste solo mo déjà et to sentir en déjà maman mais ça biso na pombo na kombo nga ye plus que poiso boni maman ça bien mais quand on voit bisa biso ndenge mama bisa uti koloba on lisolo na uti kobeta na mibali ya mboka na biso pourquoi bazo ko matina ba âge wana ba 40 45 azaka chez les parents abotelika wana abalelika wana mais quand on voit bisa biso biso pe comment compter ba difficulté ya mboka disons au salaté et l'oroté en plus ba fille bino kuna potro mina yote za awa biso ezake papa so aboti mwana ye mama okotanga classe na nzela classe ne peut-être dans sous au réussir vie pour quitter ba parents ok vivre rien donc ceux qui osent la possibilité jamais ko quitter donc faut vendre kaka ti au moins que moi on va atteindre ba âge nombre azaka chez donc pour la ngana moi ezaka ba difficulté bon on le vit ba difficulté à vivre mais tant que moi na mobile il faut pas bunda asa le fort bunda vraiment la vie asa mon neti ba parents ba boti bisoti ba pesi biso vie ba tangi biso ba classe ba lakisi biso ndenge yo ke no somba lipa yo ke no ko quand même abosa un peu fort parce que dans ta va bien là na mona be mi bali mususu ngona pe a oteka zo bunda mona ba na mukipe tongo ko eloko pe na moni misusu ba sa na pe ki bote omona te charisme azana taona so ibise ta muninga olu ngake sani peut-être ezali wana yango ezo permettre ba mais ezali ba misusu pe ba okunda pe omonde ti biso na la poto mobali d'abord ozomone pe na poko moni vraiment telemi mobali mais na tongo la muki 5 heures ake musala ke lo ake kayu omona ozonga ti 18 ake musala ke bunda parce que kuna na poto yo moko tata yo moko mama muto ale so yo azate so ke musala te o futa ndako te o sombela mbate o sunga pe mwasi no te o sunga bana no te yango siko ozo obligé pour la mukatongo okende musala siko pe a bana bino eza ayebi ke afuta ndako te aza chez les parents
ndako eza ya baparent afutaka na ye eloko te peut-être eza yango moto esala bakoma bafeleya ou bien eza vraiment bien sûr eza bamisusu mpe baza na bango bongo balukaka te eza bamisusu bamesana na bango ke parent na ye fo abimisaka na ntongo apesa ye mais eza bamisusu mpe bazobunda na bango baoluka na bango etake mibali mais condition kaka nde ya bavie yango na baprésident na biso baoluka baopesa bato bamisala te oyo ezake mwa mobali mpo ndenge azobunda na ye bona mokie na ye akoresir mpe plutôt tala biso bambongo na biso tala 40 boye badolar sikoyo na biloko akolia na mpasi na mpasi ndeni akosala mais ntango olobi ke président batala na problème te parce que moni biso mpe biso baafricain tozalaka ntango otangi osisi classe oza diplôme donc ozaka na poso ozaka mosala kaka oyo otangeli anatanda ozoluka mosala oyo otangeli okobanda no mpe koteka na te eloko mpo kaya ekotina kata mwa quelque chose soki ozwi mosala oyo otangeli okati na oti mais asuka eza bongo te mosusu omona kutu akenda oluka kutu te mosala te avai na ndako aozela oyo na oluka mosala na aozela mosala ese nzambe akotindelo mosala ngo bongo mpe ndenge nini na kongo biso tokomaka boye donc okoluka eloko moko atandake yo ozozia mosala oyo okende plutôt mosala eza foke eluka foke bokota badossier partout bien sûr na temps wana ke yo ozokota badossier koluka pute mosu eloko moko boye otie wana oteka moninga na mosu ntanga mona ye biso alandi atie wana kuna ntanga omona tie kopengo biso mopeka toobombango ntango nanga toteka bongo yo ozoteka donc toteka omwatike tozwa epesa mpena ndenge moko te onga na oluka mpona meka kosurvivre do ezokoka na kaka te mais so totali mpe bia bino basi mpe boosunga mpe mibali yango te boomema bango na berègle trop parce que ntango okuti déjà mobali na situation wana okoki mpe koede ye otie mpe mayele no mpe na kati olobi ke moni siko mpo toganye vie tosala boye nga na kosoutenir yo ntina suka mais bino na basi mpe bozoede te mpo bino mpe basi mosusu mpe okuti mobali bongo obandi su komema obandi su kotia su bamerde na vie okomi suku abanda osala yo makambo minene ye mo dabord kutu azwaka nao na basi yo mosuku oyo suku kolukele ono salelanga boye parce que kamai nanga mobali nasalelaki ye boye ale yo mpe olingi su basalelo nakuna kamai nanga boye mobali na ye asobeleke brésilien ntina se ayoko okesu oyebi ko mobali yango kutu maye kaka ya ti ya pamba mpo bomelezaka basi mais ozokoblige asobelo brésilien ya 250 azwi nango wapi yo dala na omona déjà namoni déjà mpe osalaka yango déjà meka na koyebisa biso bosunga mibali na bino to bino mosusu otia bango su na erreur fale kutu oede bokee liboso mpo balobaka celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur mais bino mo botia su bana mibali yango su na berere nga nde nasalobaka mpona nasala mpona ngai nayebi te eza bafille mosusu basala eza bafille mosusu akuti mobali na vie moko donc ye alingi kaka bazala soki ndenge nini adinga mema mobali so na baniveau nini na baniveau na plutôt ntango mosusu omema mwa mobali ya bato ezosimba te alors na bango mpe bana mibali mpo bayeba basi olinga te okoyoka elinga mwasi moko ezaka azocomprendre yo azofacilite yo na mamu nyonso oyo oza yango mposa yo sikoyo oyo ozomona ndenge mwa zoba no moko oyo ozoka elinga oyo ezake azomemo na baniveau moko eza ya likolo ezaka mpasi omoni yango nalobi omoni eza na basi mosusu oyeba ndenge ya ozwi na babrésilien wana te ndenge ozwi na mbongo nete mpo alata danse atia plante bien na motu ozomona boliko ya mvie trop omona peut-être azaka na endumba azaka na etienne boyebi te nde azwi na mbongo mais ntango omoni kaka bongo mvie omona kutu mpo tiki mobali no wana oyo bonyokame okezwa mobali moko boye po apesa bambongo oyebi te mbongo yango azwilaka yango wapi en tout cas maman ya biso tozongela après po tozwi yo mpe tozwi yo mwa mingi tozwa nao mama na biso aza mopanzi tokoya nono après tozwa nao ye aza na ye jeune fille mais makambo mpe ayebi na ye akorépondre biso bien mama na biso mekana koyebisa biso na lisolo na biso tokobeta omona nani Bénédicte Poulos, c'est fraîche.
na sentir yango vrai chéri talaka ba coiffure déjà na éviter ce qui aux a dansé ou bien non sentir déjà que non aux a déjà muta ba côté kuna ba mais comme on a Bénédicte Koulosa mam mais quand on yebisa biso na merci que posé comme tel gars elle a 25 ans fiancé na zane azati pour la mona on a kozwa to sera na dingila bazati ko basala ba mukie o ba vendre ba tondi tale bele na mboka autant que mitui awanga ni siko donc on va bien mo buru ka bien pour non ça mutima donc on va casser basala ka ba mukie comment on va le mettre katika donc ongolo ba ke ba garçon o basala ka baza mukie o basala ka te bazé belé mais na liso na biso ezali est-ce que oyebi pe ba mibali o pe baza pe na ba 45 à 40 ans 38 ans ça chez les parents oyebi ba ngo pe les stop de quartier c'est si ba vendre ka wa ba balé o ko les catholiques tatilende ni ko bokila ka 2 centimes basala de tonga para se bila elipa au quoi ça va dans tiende au pas de station de cigarette la beaucoup na quartier bongo sikoyo dengo yo lobi ke ozana 25 ans obanga na yo omona ka mobali o ndani o ya seplicité ça veut dire obanga yo kokuta na mobali oyo aux usemi après bokomi ko vendre chez les parents chez ba parents na e yo pose obanga ngo bendeli capable de supporter la en charge assez bien la place dans chez les parents la poli na ajo faut endroit libala faut na bala za pesa nga moko na vincent on vend pas parce que une belle bazate bazala milité ba vendre ba tondi bébé ba vendre tondi ka bébé ba vendre tondi ka bébé ba 12 à 13 avant on a des ça de cigarettes ça pareil. Mais à part wana pe bino pe pasi oligo lukate parce que so ozi pona yo so ozi mobali face à elo nyonso de A à Z et au contraire kuna na poto mobali mwasa la muki 6 heures ake musala mobala la muki 6 heures ake musala bino mba ifo koluka mbongo okuna ezala te ke mwaso fana na ndaku mobali ake luka kuna ezala te kuna ezala bino mbale mwasi tonga kei mobali tonga kei bo kutanga na 18h siko me bino awa ezake no tema botia mituna bino kaka ke mobali kaka mutu fasale na ka mwasi nyonso donc omona mobali azu charge na yo azu charge ya bana azu charge ya famille na ye azu charge na yo ya famille ya mwasi omona te ke esape kila sape mutu esa okora bo ba charge wala nyonso yango elobe ya mo mibali ba nduna ka va bino kuna mona kaka lukela ka plante fona chargeur mobali kuta ko ko so bata mafuta le morote azoko ko so bata pantalon le morote parce que azino no charge na yo ya bana ya classe azu ya famille azu pe ya yo famille alati siko pourquoi bino boko bolinga luka mbongo te botikela ka charge wala ka pa mibali basa parce que on fait le moyen sali même tout c'est dans la langue au sala ni pas la ndabo même ya roté ko soke teka po ko ata implice o bakisala o mobala so so na musana ni roté ya bukana mais kasi o ko te mo so mona teke osomona teke no o so sala wana eza il faut yo pe mwasi o bunda pe po tant yo zo bunda o so sakisana mobali no bo construire foyer na bino bien avenir aba na bino bien parce que le boko moko eza passe po biso kuna na poto déjà soki babenga ngo soko zozwa salaire ya mutu moko eza muke pa mundele il faut bino mbale boza salaire mais quand même bino pe ko sala effort pe ko meka pe ko bunda na pe na vie ko meka pe ko luka ko soutenir mobile na yo moi que vous allez les enfoncer quand vous savez soutenir mon père ça nous sommes les zac et pas nous sommes ça là ça c'est classe qu'on fait là musala comme passe msale kuma passe popi matango to mo loko fozana so zango to sande yo fona kana ndawo osina ka mubali parce que denga la omona pe
naamona nde naomonelo déjà boza cher à basi okonyokola mobali nde naomonelo donc oza cher à basi donc yo ovandi na ndako mobali vomaki elukelo azoya kopesaka yo donc yo ovandi koosi makolo tie na kiti kua mobali kaka azoluka ake elukelo kaka azoya so omonana déjà onyokola mobali tozongela après mama tozongela tozwi mama ya biso kuna na suka bonsoir okoki kopesa biso kombo falon ka mama ya biso sikoyo olobini falon mama falon olobini parce que yo dana omona de oza calme yo vraimen yo vraiment na nde na omona donc yo vraiment koyesa ba mobali ke no yo vano na ndako ngai ke luka na mbongo siko meka na oyebisa biso situation wana mibali bakokisi ba 40 45 baka na ndako ba para bon lelo tokomona mibali on s'est retrouvé peut-être dans 40 ans, 45 ans chez les parents. Bon, total, la situation actuelle dans Miniso, ils en ont passé. Difficultés en ont ma casse pourquoi? Au moins, on t'a tangi naïe, a tangi ba études normales. Assis ici, par après, à comment le misala les zate. Siko, na ba mibali misusu. Donc on vanda à sali banalise ananyo sa tangi a dépenser ba parents va dépenser ba mbongo la bango. Après ba étude na yeke ka abonisa les athées te na fanda na ngaka aboy ko na baye déjà ko bima ko luka misala baba papa ko te sili na fanda na ngaka na ndaku comme ça na concentrer na ngaka na ndaku abando sela ba beauté na ye o mona ba garçon susu abima na ye don ye na tonga sokoli abendi ne beauté asene poudre belelo avanye na ndaku ozaka ba 19 ana bisekiti na balabala eza ba komi musuto yebi to otanga komuti parce que ça bien té avandi na eka karomo benga ne basi même to ba benga basi na pine lo na poche alors omo luka bana wa benga bana ba yawana ba ko ma wede to mo mona côté mususu ko tala ba garçon mususu atangi na epende kana otoloba mais bon na akana beti ba match ba baline ba cop na luki ba master neza ke ba pistonner nge simité bon na créer ta ma cop na ngamoro boye neza la non to mo mona ba cabine ba nini e dangai o mona pe mutako mo sala na ye ti e comme pe ko aider neza la kaka mais ba parents mususu ota ke mwana ngai bon na pe na ndaku na ngai na pe ma mbunyo so chambre na ngeza non e ma pe mwana ngate donc faut garder moi na fanda comme ça malé mbeti organiser ka vie na ye yango to mo mona lelo ba garçon susu ba totaliser ba 40 45 ans chez les parents donc ezaka bon pona nga quelque part ezana ngo mabete côté msupe ça mabe na bato ba me mangona ndenga kinko ke a celle année qui boté notre année acheté mais pas si côté msusu na muto aluki musala pena normalement azuite sali ke afa na lekana ndako mais d'accord le baraque la place que ça bongo créer ta moi comme mon boyer et ça bien en tout cas maman c'est la monnaie au calme mais le lobby pour ma bien mon donc bomba qui faut ma cam pour moi si ba maman so ba dor lo yo ko mo fan c'est on a monté ma toi la sepeli mais ma gosta mais quand on sort ma pose boto songela na émission site oyo est confirmé na kati ya YouTube bakoya na bango babiangani basangani bayokani mais pour conquérir Congo na biso 24 baokoka te ouais Congo na betu 24 TV voilà toki Congo Mitso Mongo 24 TV Congo 24 TV Congo na biso 24 TV Congo ya Aline Malundamba biso tout tolanda Congo na biso 24 news ya solo tous les news ya sika ya Congo Kinshasa RDC bozwango na Congo na biso 24 à suivre parce que de mon aide j'ai mis c'est comme un show il y a un fait deux mois pause donc on a tout la maman ya biso ya suka ko ya zili do bate maman na o nyoso tu koloba pesa biso na Congo na
Mbona mama Bangani Almeda. Megana ko yebisa biso na o nyonso bandeko basi bauti koloba. Siko yo ongo bakisani. Anta pona nga na loba makambo nyonso bandeko bauti loba eza solo. Donc la mboka na biso Congo donc ya kolobela te po même na quartier tovandi mibali penza bao débrouiller baza mokie. Baza ebele baza mokie pardon bao débrouiller te baza ebele po komona ke bamisusu batangi classe mais bakoki penza ya koluka kobima eza te po tozomona bapara mingi bazokundana mpona kotangisa bana na bango mais koma na moma moko mwana tangi ya 6 classe po ayeba ke lelo ke nabima epa baparent azokoka te po même na mboka na biso Congo donc tozokoka te po citation tozokende nango toyebi te lelo ti mikolo ezoya soki tozande nini po tozokoka te oyo nazalaki nango ya koloba yango sikoyo estce eza mpe ya solo ke non bamibali mpe bakokosa ba 45 ans 50 ans 38 ans mpe na ndako ya baparent si bazali baza ebele ndeti na pembeni na biso wana bavoisine na biso des grands frères na bango moko aboteli wana mosusu mpe awuti koya mpe kaka wana donc na basi na bango donc ozomona poto ya kosakana te bango na bango basi soki babandi ba donc ozomona mobali o possibilité eza te okuna possibilité eza te moya kobima eza te baye basangani ale basi ekomi poto okotala bana kuna oyo alobi na mwana boyo alobi mama oyo kuna moya aza motema monene eza te oyo aza motema monene tande bitumba à cause ya kovande pa baparent donc age epusani bazaka epa baparent na bango sikoyo eloko nini ezosala bongo mobala koma ntina baage wana azaka chez les parents aobotela mpe ka wana eloko nini ezosala mosusu eza citation ezokokana te ndeti mosusu akotanga boye azokoka kobima te mosusu mpe banda abotama ti ya koli atanga te ayebi eloko te na motu donc aomonaka ye vi na ye soki ta epa baparent na ye donc yango wana eloko ezosala non pardon nga nga naloba boye eza mpe na bamisusu tomonango na histoire ya fin produit azali na baparent bana na bango na nyonso mais baotangisa mwana alingi te tellement ayebi ke baparent na nga bana na mbongo to na position ma nyonso aomisiko kodépendre na baparent olia tanga aoboye otanga olia sala boye aosala te esala ke baleki baotanga mona ye to mosusu aza wana aboyi mamba otanga lobi kuna baninga bazwi vi ye kuna na position wana le aosala makambo na ndenge na aose retrouve te yango tokomomona lelo ale ekoma otala mpe kaka mibali te eza mpe na basi mosusu mpe ntango okutana mpe peut-être na mobali abongo na peske osunga mobali tosangisa na baide eza ndenge nini mwa yo osala boyenga mpe na osala boye ezala nango na mwasi mosusu mpe ondima na mwasi mosusu mpe akondima te mais eza mpe na mibali mosusu ntango olingo ede ye yo bundaka kote kuna pop osala boye atikeli osu charge wana na place ke po yo osala boye akomotikela makambo nyonso akomosala ke yo banda okipe ntako osala boye alors eza bien te ntango okutani na bamakambo abongo fo kosangisa baide botambola ndenge nango alors oyo wana kolobesaka ke mutu nyonso afa bunda kobana na ndako eza mabe kodépendre mpe na baparent to na famille mpe eza mabe donc fo kobunda kaka donc toza bato toyebi ke toza bato nzo makela biso fo mutu ya mutu abunda eza boye meme bino mpe basi ekomi okena libala mobala aza na eloko te mais ekomi lokola nzembo no moko ya siko bacreye na studio basi bayemi yango na studio respect eza sute na mobali okomi kaka moninga nanga kuta azwa kutu mobali kutu ya mbongo moninga nanga kuta azwa mobali moko kutu ya bongo obandi kutu kokritike mobali mpo mobali aza na eloko te mama nanga mekana oyebisanga par rapport ndenge biso tokomaka basi baza na baconcurrence tu vois ya na mwasi mosusu atali par rapport camarade ndenge avivaka na ye nde azovivana na ndako akomi kopese mobali kobimisele maloba nkele songolo mpakala kutu ye kutu avivaka boye pourkui pa ngai aotala te situation oyo mobali nazovivra nango donc d'après ye sikoyo eza elobele eloko sikoyo tolobani mobali anakendaki koyiba obie ndenge nini ndesi nayeba lisolo avi na amo boye filongo asouffra makasi na vie abeta lisolo wana presque mingi
oyo azala lemisa ata bapomba bayochoke na kati ya lopango monene ata kuti pomba ya lipa azwaka okatana alakisaki abi kosala to fo bunda na vie ato lelo choke nga lobi na biso bolobi ezala ta ezala te donc intike olobaki mobali na ngai lobi sombelanga ata brésil atina masongo mpona monoko yango molinga donc c'est pas bien fo topesanaka baidie so tomemaka mibali na biso na berere bongo yango tokufela mibali pamapamba donc basi baotika na kongo tala ebele mponi mibali bana bacharge moko incomparable c'est ça yango nauti ya koloba parce que bino mpe basi bosunga nde mibali na bino te omekana kosunga bango parce que mobali déjà azoluka na omona alamuka bamisu bazali omona alamuki mpe ntongo akeluka mbongo omona oyaka pete kaka na 10 000 francs na ndako allez donc déjà mwasi déjà akomi déjà kuna mobali ntongo akoya na ndako mwasi akenda déjà kodefa bilamba déjà ya 20 dollars 10 dollars ntango mobali akoya mobali nanga ta bilamba na defa ke mbongo na fin du mois obiyeba mokolo mbongo akoya ozomona teke wana ozosunga te fale nanu osoutenir mobali botonga nanu vi na bino boganye nanu yo deja okomi kozoluka deja makambo minene aplis omona mwasi ayebi deja ke bino mpe basi apa mibali bino mpe basi na lokolo oyebi ke no mobali soki asakani tokaboy na biso na zongi nanga chez les parents bino mpe bozonga mpe chez les parents mingi bozonga trop chez les parents mpo oyebi kaka non surtout so oyebi kaka papa na mama baza ndako ezali nango mkemke atoke nanga na bozonga merci tantinali tozonga chez les parents po ani mo mibali mosusu toofanda bango na ndako façon bakomomemela biso incroyable donc omona bacomportement okomi ofiche pana akolobaki non abimi na keboye ou bien ake na ye mpe akushe na ye ka libanda akomi ne mpe na ntongo na mpo yango nasepelaki mobali sola libanda lere oyeya premièrement fois s'esquise ata okosa na ongaki non nakoya na okozonga boye na komona boye yo kasi kozonga chez les parents tozonga na force na biso te so omoni mwasi lelo azonga chez les parents eza par rapport na discussion moko basalaki mobali akoloba soki olembi na okende na yo ezalaka baréponse oyo mibali babimisaka siko mpo tolakisa bango mpe ke biso mpe babwaka biso te ke lelo so nazongi naza na esika na ngai donc bamama mpe lero tozonga komona abi te esika mosaka te donc wana mama malamu abi donc esika neza te donc tozonga kuna donc mibali na biso mpe bana basale comportement donc soki atimo na ndako donc yo susu tende likamu nde fete likambo nde donc yo te yo amono donc susu eloko siko na biso ndeti baproblème susu olata kolama silim donc lero omonaki bamosusu libanda baza koinvie yo donc ye amono lokoma mama moko donc c'est pas bien donc tozonga chez les parents na bavolonté na biso te ezalaka par rapport donc eza epalana te siko le tobanda kosoa tokomobimisa maloba nkele ya lobi siko mwasi mpe azotala par rapport ndako moko vivre mobali mpe nde papa nde azalaki ke chaque fin moko opesila misu argent de fauche eza te omona siko par rapport nde tokoma kobimisa maloba nkele mo mwasi akomolobaki te non si c'est comme ça ke ngai mpe naoke na ngai obien natikelo bacharge na yo antuka tokoma na suka ya émission na biso me na koto elika moko ezali na kati te bana koto baolanda biso bandeko na bino ya basi ya mibali bayaya na bino baolanda biso kuna na poto balingi bamitunaka tro baquestion oyo parce que awa na kini pourquoi bomekana koyebisa na bana poto baolanda biso pourquoi soki mobali abali yo na mpasi nyonso ya famille na yo il faut kaka ekomi na charge ya mobali oyo ya bali mpona limeka bomekana koyebisa na bana poto baolanda biso bomekana koyebisa biso parce que soki mobali abali yo charge nyonso ya famille na yo ko oyo ya famille no tout ekomi mobali siko fa s'occuper nango asoccuper na makambo nyonso oyo pasi nyonso situation nyonso ya pasi ya matanga obe nyonso ekomi siko na mutu ya mobali oyo abali yo pourquoi bon mpona nga na koloba boye eza bon eza okoki ozala ndenge olobi kote mosusu mpe kozala ndenge olobi te parce que ntongo babake ntongo mobali entourage ya mobali ekomi entourage na yo famille ya mobali ekomi famille na yo ntongo mobali mwasi entourage ya mwasi ekomi entourage na yo famille ya mwasi ekomi famille na yo so oza na bamoyen soki bamoyen eza nango eke famille ya mwasi eza na bamoyen te eza na difficulté moko eza possible mpo aider bango eza problème te yo so ozoyede famille ya mwasi
peut-être côté moko bosa yango chantage que osungaka famille mwasi oyo edaka famille mwasi bacharge nyonso ekoma yo te parce que on ne sait jamais vi alobi toyebi te quelque part mpe okokutana mpe yo mpe mobali okozala mpe na même situation wana ya pasi moko boye fami olingi mwasi okutaniki na belle famille mwa malamu ebandi mpe kosungo tomonaka baokipe mpe yo bazoyede yo mpe na makambo mosusu ezaki famille mosusu mpe bakosa yango te pourquoi ezaka na eparti mpe na bolingo efaa parti na bolingo wana ezaki belle famille esalaka donc bolingani nga na mwasi na mpe na droit to famille na ngai ya kosunga mobali na ngai na position oyo nalingeli ye donc eza bongo esaka te ke soki mobali abali mwasi asunga akipaka famille ya mwasi asungaka ye to boye te eza les deux côtés donc soki etombeki mobali ana position te mwasi to famille ba kosunga mobali soki etombeki mwasi ba na position te mobali ya kosunga famille ya mwasi donc eza bongo bandeko na ngai ya poto bana poto boyoki réponse mama na biso apesi mpo na nini soki mobali abali mwasi il faut que mobali basokipe na famille ya mwasi tokomi na suka ya émission ya biso okontinue toujours kolanda site na biso Congo na biso 24 TV émission na biso Ligue des Stars et na nsima bilili na moni Mago Star et Sedola Mokondi et abandeko na ngai en tout cas napesi bino ka bambote place ozali makopi na kati Anvers Catherine na mwasi apende mwasi abandi ya Kimbamba Lose Daxon na kati Anvers bambota trop et Isa Loa la bambota trop et Bandoi na kati Panama Aline Kabaka tembinga so bambota trop et motema na ngai prof mon papa garçon fashion de Mixel papa na alegri na Adriano wa motema na ngai boyo sel mokina o atoka bambote place ozali et bande na tokomi wana suka mais bande on a besoin na moi bambote bokopesa ba to bande na mama la biso. Ouais, merci. Je salue Eddie Ikeye. C'est mon chéri. En tout cas, bisika zali bambote belé maman. Merci beaucoup. napesi mote belé na famille nanga famille qui a kwezwa donc nalela bino fort. En tout cas, merci. Napesi mbote na famille nanga Lubanzadio, na famille nanga Kulosa, et puis na mobile nanga Diakano Junior Motema nanga. Merci. Et puis bana nanga ba Myriel, Clever, Albi. Merci, merci, merci. Napesi mbote benga tanti nanga moko Adèle na mukili. Kulosa famille Kulosa ma copine na Magali Sisi maman Neresia. En tout cas. Non, merci. Napesi mbote na Ali la kabakata o asali ke bomo na biso to pesa mo ba idée na biso na Margot o asali ke to bimande to bimi boya so biso pena bien bomo na biso et puis na pesi sumbote na nga na bon père na ngai papa Abai Malundama na Belgique et puis na pesi sumbote na la très chère maman Adèle Kulosa et si kaza ba gros bisous na batunyoso balinganga en tout cas bandeko na ngai émission oyo ezalaki te po tofinga mibali eza te po tofinga mibali tolobela mabe ya mibali mais eza kaka po topesa toloba nde réalité ezoleka na mboka po bamisusu oyo baza na baka wana po emeka kosunga bango po batelema baluka na vie ke bavandaka bakoma ntina baage wana bavanda chez les parents donc émission ya biso ezalaki ntina longo ezalaki yango wana po to encourage bino eza te po to décourage bino mpona kofinga bino te mpona kokritike bino te mais mpona kopesa bino bacourage ya koluka na vie take mobali mpo mobali basala ye mpo aluka abunda mpona libota mpe mpona ye mo mpona mbana mpona mwasi e bandeko na nga à très bientôt bye bye. bandeko na ngai émission oyo ezalaki te mpo tokritike bamibali te tofinga mibali te ezalaki te mpo toencourage bango mpo bameka kodébrouiller na vie batika esprit wana yake baage wana bakoma bafanda toujours chez les parents donc bandeko na ngai ya mibali tofingi bino te bosilika te tomona te ke o tovandeli bino likoba non ezaka mpo topesa bino courage ndenge ya koluka na vie
bandeko nanga nabosani te joli zola napesi bambota trop place ozali na lelo fort oza na kati nabosana joli kayongo na kati ya Suisse bambota tro mifi kayongo na kati ya Suisse bambota tro nabosani te tozoseno mama na biso ndenge nabosana en tout cas so nabosani mpe nabosana AVC napesi bambote nange ebele na prof mon papa donc ye mpe na papa garçon fashion autrement dit mobali ya kitoko donc papa na l'écrit na akriano donc bambote ebele sikoyo oza na lela fort napesi mbote na nga na nsima alundama adamo alunda donc bamerci ebele ka bambote kitoko kaka na tindeli en tout cas eyoka ndeti na filme à très bientôt bafani na biso oyo bolingaka toujours oyo bozala toujours branché na site na bino Congo na biso 24 TV ocontinue toujours kolanda site na biso émission na biso Ligue des Stars. À très bientôt, ciao ciao.